Ekobalandi, ba Congolais, Nyonso, Boswami, Mokimo Bimba, Oyo, Ezali, ba Ndekonabino, ba compatriotes, combattants, Oyo, Bazali, Nakati, à New York City. Awa, Tozali, Ndenge, Bozali, Komona, Awa, Tozali, Nakati, à New York, na devant Sheraton, New York, Awa, Nakati, à Manhattan. Alors, ba combattants, ba ye, Awa, po, na Vangu, ya marche, Mounene, Bazali, na Mo, pour na kanambe oyo bazali koya awa na kati ya Nations Unies mokolo ya jeudi lelo. Alors awa tozali devant Sheraton pour na kolakisa kanda oyo tozali nango depuis pour na Paul Kagame oyo azali awa na hotel Sheraton bayambaki ye epai ya Bill Clinton oyo pe boyebi te azali mutu oyo penza amemeli biso makambo oyo ya mabe na kati ya mboka na biso ye mutu asupporte Paul Kagame na Barwandais po basala makambo oyo bazali kosala na mboka na biso. Alors ayamba ye mbala ebele oyo ezali mbala liboso te mbula na mbula ayaka awa, c'est-à-dire mutu oyo Bill Clinton azali kolakisa penza ke azali ata na susi moko te na ndenge bakongole bazali kokufa na ndenge ba africain bazali kokufa mpo na ye intérêt na ye ezali kaka te agarde ba relation na ye na Paul Kagame mutu oyo azali koboma ba africain ba congolais. Alors biso toye awa mpo na kolakisa kanda wana deja bobonaki ndenge bandeko na biso na poto basalaki. Alors ye ayaki awa na États-Unis akendeki na Pittsburgh basalaki ye ndenge moko ezali pe kaka ndenge moko biso awa pe tozali kosala mpo na kolakisa kanda na biso na mutu oyo babengi Paul Kagame criminel africain. Alors bozali komona awa bakombatant baye awa na devant hotel Sheraton mpona kolakisa kanda na bango bazali kobelela bazali koyebisa baamerikain koexplike bango qu'est-ce qui se passe bazali kotuna bakestion tozo koexplike bango ke mutu oyo Bill Clinton azo koyamba awa ye mutu aza koboma bakongole ye nde mutu azali koviole basi na Congo ye nde mutu azali koyiba maminere ya Congo azali kotonga mboka na ye Rwanda. Alors bazali kobetela ye maboko elakisi ke bato oyo ya mboka oyo bazali bato ya malamu te balingi peuple congolais te balingi bakongole bakufa bango batikala malamu. Alors yango wana bakongole baye awa mpona kolakisa kanda na bango oyo bazali na Paul Kagame le criminel Hitler africain. Et puis au même moment, Bill Clinton Oyo a allé pour supporter Ye. Oyo Kakike, Moutou Oyo Kagame, l'air Ayaki Awa, Hillary Clinton, Mwafia, Bill Clinton a salaki immunité pour Bakangayete. Puisque en principe, Paul Kagame a allé Awa na tribunal pour Bakangaye, na tribunal pour Salamaki na Oklahoma. Alors, il a allé que ce qui a Ye Awa Bakangaye. Mais Hillary Clinton n'a pas gouvernement ya Obama basali ke ba leve immunité wana po bakanga ye Kagame te yango wana boza komona azali kotambola librement awa na kati ya Amerika mais bakombatant tolali te tolobi ke tokolala te tokolanda ye epai nyonso oyo ya kokende yango ozomona bilili awa tozolakisa bino démonstration oyo contre Hitler africain le criminal de guerre Oyo Tozo Senga justice Basala wanted for crime against humanity. So Oyo ezali penza symbole po na kolakisa ke mutu oyo ifo bakanga ye azali ko mérite te kovanda librement. Alors bandeko congolais biso awa tolali te toza kotelema bandeko bazali na mboka bobanga te mboka liberté freedom o basengi freedom ezali eloko oyo tobotami nango ozali mutu obotamaki ozali nyama te. Alors ifo ba respecte dignité wana ezali te na mutu moko boye akoki koya na mokili epui abandi konyokola bino bobandi kobetela ye maboko bango bazali kovivre bien bino bosufrir bandeko bakongolais bolala susu te oyo ekomi ntango ke biso ifo tolamuka tolakisa na mokili ke
tozali batu tozali banyamate to lakisa na ba mindele na batu nyonso bazokotela ba criminel oyo ke biso to lamuki tozali ya kolala susute. Alors biso to ko depend na bangote na agenda na bangote biso moko nde il faut to sala agenda na biso pona ko batela peuple na biso pona ko batela mabele na biso pona ko batela ekolo na biso pona ko batela dignité na biso en tant que bato. Alors il faut to lala susute to telema pona ko bundela ekolo to telema pona ko bundela ekolo na ndenge moko ya ko sakana te bako boma biso te to ko bunda to banga susute to zwa minduki soki photo zwa minduki to zwa bambeli soki photo zwa bambeli photo bundela ekolo na biso pise bango baza ko boma biso bazali na maminduki bazoko zwa babiloko nyonso. Alors biso tozo tikala ndenge wana mbala oyo tokoye kolala susute tozali na lutte lutte oyo il faut continuer penza po to longa etumba na biso. Alors bandeko congolais bo tala boya ebele bo la muka tala mboka ezali kotekama tokoki jamais kotika bato oyo. Hippolyte Kanambe ye azali wana aza kotravaye mpona ba intere ya ba rwandais azali kotravaye mpona intere ya ba multinational bango wana bakomi bango ama bamwana bakomi biso bakongole tozali kaka na pasi. Alors tokoki kokontinue susu kolala wana te tolali mingi bakongole totelema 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 kati ya Sheraton oyo Paul Kagame azali na kati kuna azali kosala discours na Bill Clinton. Alors ndeko yo ozali awa olobi nini mpona journée ya lelo? Oui, journée à l'élo, toye awa pona manifester contre arrivée à président Kagame à Rwanda, génocidaire Kagame, criminel contre l'humanité, criminel de guerre contre Kagame, yangwana toye awa pona manifester. Azali invité ya ancien président des États-Unis Bill Clinton na organisation na ye Clinton Global Initiative. Tozali Paul Kagame na veni ya Paul Kagame en États-Unis. Paul Kagame criminel. Alors après awa bokokende wapi na boni ke bozali très chargé. Oui, le programme est salaki que depuis 8 heures pour salaki kawa na la 7e avenue entre 53e rue la 52e rue devant l'hôtel Sheraton à New York pour manifester contre l'arrivée à Port Kagame à New York. Après, à Tokendena, Nations Unies, dans la 47e rue, on a manifesté encore contre Kagame et son valet Kanambe, Oyo Bayete, à l'Assemblée Général des Nations Unies. Merci beaucoup, Ndekolanga. Merci, Matondo. Alors, bon, Monique, ba Congolais, ba Tuamokili, Moussousou, ba Baye, pour supporter Bango. Alors, net boso mona mwana mwasi oyo azali américaine yepe azali na Canada et puis na kotuna ye mutuna moko soki ya kolinga. Hi, Ms. My name is Jean Bart. I would like to ask you a question. Do you mind? All right. So why are you coming here today? I'm here to support my Congolese friends and knowing that Kagame is across the street is a bit disturbing. All right. So ye alobi ke aye awa pona ko supporte ba kamarade na ye ba Congolais surtout na ndenge aye bike Paul Kagame azali awa na place oyo yangwana pona ye ezali ko pesa ye pasi mingi. Alors bo monike même batu mususu oyo bazali ko yokela biso mawa alobi ke presence ya Kagame seulement na porte awa ezo pesa ye pasi mingi yangwana aye. Alors bino ba Congolais to lala depuis ce mutu oyo Kagame yende mutu amemeli biso ba pasi tout aux alliés n'ango bokoki ko vanda te ovandi na ndako na yo calmement Kagame azali awa na kati ya New York. Alors bomoni exemple malamu ndeko na biso oyo ya pesi
Alors, mon frère, je ne sais pas, tu es là, tu pourras dire pourquoi tu es là aujourd'hui? Oui, non, au français, en lingala. Ah, en fait, au lingala, au lingala, limisa bandeko na tunye na lingala. Azali awa, kweko ebi sa bandeko non msou ba kongole basali ko landa. Pona nino ye awa lelo. D'ailleurs, on a vu que Paul Kagame a la 4e, c'est une opportunité très rare de trouver ma place dans la Zofanda, de trouver un hôtel, de trouver un hôtel dans la 4e. Les Américains ont dit que c'est une quarantaine. Donc, c'est très important pour la visite de la Zofanda. Ah, ça va tout le temps. Toi, c'est la 4e. Tu es responsable, il y a ma mort, il y a plus de 6 millions de Congolais pour la visite. Donc, il y a un on a vu que non, on peut t'aimer. Donc, c'est l'Américain, on peut automatiquement supporter mon dos à sa criminelle. Merci beaucoup, Ndekolanga. Le message est allé très direct. La question est pour Bandekoba Congolais, Moussoussou, Bazali Kokanisake, les allés Liseke. Merci, Ming Ndekolanga. Merci, Ming. À la Awa, si tango conférence est possible, et puis tu as eu des sous-sous aux Nations Unies pour la question. Sakanda na biso na ekolika nambe oyo akosala kuna na après-midi. Alors bakongole mususu bazali kuna ebele bozali komona. Alors bozali awa bato ebele ndenge bomoni ebunde omutu oyo asimbi mpenza resistance na kati ya ba États-Unis awa oyo abundaka makasi. Azalaki awa tena biso auti kozonga mikoloyo yeyo azali awa na yebite soki alingi koloba telma ke bato bazala na posa ya koyoka makambo ye alobaka ye aye awa mpenza ye moko auti tozali awa bato ebele ndenge bomoni ebunde omutu oyo asimbi mpenza resistance na kati ya ya ba États-Unis awa oyo abundaka makasi azalaki awa tena biso auti kozonga mikoloyo yeyo azali awa na yebite soki alingi koloba telma ke bato bazala na posa ya koyoka makambo ye alobaka ye aye awa mpenza ye moko auti na Afrika. Alors biso tokotuna ye question moko bo al na kupenda place ozali awa toyebi ke outi koya mbala moko lalite tozali awa na devant Sheraton oyo mpona présence ya Paul Kagame azali awa. Alors yo olobi nini général na ndenge ozali awa mokolo ya lelo? Mbote na bino bandeko na biso, bandeko na ngai, bayaya, bamama, baleki, batante, banoko. Tozali awa liboso ya Sheraton mpona komanifeste kanda oyo toza nango na batriminaire oyo bazokodetri pepe na biso na kati na mboka ya Congo. Nayaki awa na États-Unis ça fait 2 jours toye mpona rencontre ya ONI mpona kotia peti Hippolyte Kaname na place na ye ya analfabet. Alors ndenge toza boye tozokolanda bango tina suka me baokei na Afghanistan tokolanda bango Kagame. Merci général de reposer ma question à Batango Moussou Roya. I can't have a swing in that guy because he's taking a picture. No, you come to me. I'm standing right there. Don't swing at him. You come to me, I'll move him. Let me talk. If you see him come to me, I will move him. You saw him too. You didn't see him. I don't know who he is. Okay, yeah. No. Killing people. No. We have to tell him. I don't know who he is. Yeah. So we have to tell him. Come to me. He can't stand in the street like that. Okay. I have led you. Thank you, officer. Alors, bon morning, awa. Oyo zaleke incident moko. Salama kipi sezana. Rwanda moko. Zoki muda sécurité ya Kagame. Ayaki pose ba photo. Toyebisiye ke tozo obanga ba photo. Tout est biso mais toliki ko permettre bozo bana te ya. Alors tolinga to kende ko beta ye mais police ye po ye biso ke boza la calme so bo moni ye so ye bo ye sangamo ko na kende ko benga na ye pese tolingi mo bulu te. Alors bo moni ya ngona nde to zo discuter na police mais ça zo ba moko bo tolinga to beta ye malamu penza
bakanisa ete biso tokobanga susu te biloko ya kotanga wana esila tozaka biso moko bafoto na kati ya internet na youtube tobangaka te me nde bozoba tokopermete te aya nde tolinga tobeta ye topanza appareil ya foto na ye me nde aza na chance akimi lere kombata moko asimbi ye akimi deja bolimbisi mpo ese bilile ezalaki te nazalaki kotela mosusu lere incident epasse mbele bolingaka bomona ndenge nini komanda moko alingaka abeta mutu wana ya sekurite ya Kagame oyo alingaka ya kozwa bafoto. Alors bandeko na ngai dotala movuma oyo ekontinue esila te ti ndenge tokolibere mboka na biso tokokanga mutu oyo Paul Kagame batia ye mpe na boloko ndenge batia baprisonier ya guerre ba criminel ya guerre mosusu. Kabila must go. Kabila must go. Must go in Rwanda. Kabila must go where? In Rwanda. Kabila must go where? In Rwanda. Congo for the Congolese. Congo for the Congolese. Kabila must go. Kabila must go. Kabila must go where? In Rwanda. Kabila must go. Kabila must go. Congo for the Congolese. Kabila must go. Kabila must go. Konebe must go. Tripoli must go. Kabila must go. Congo for the Congolese. Congo for the Congolese. Kabila must go. Where in Rwanda? Where in Rwanda? Kabila must go. Kabila must go. Congo for the Congolese. Congo for the Congolese. Kabila must go. Kabila must go. Tripoli must go. Kanembe must go. Kabila must go. Congo for the Congolese. Congo for the Congolese. Kabila must go. Kabila must go. Kanembe must go. Tripoli must go. Congo for the Congolese. Congo for the Congolese. Kabila must go. Kabila must go. Bandeko Congolais, tozali awa na kati ya New York na devant Nations Unies. Oyo ezali professeur Yalengi oyo boyokaka mingi na États-Unis oyo abundelaka mboka ye mutu penza asalaki awa na États-Unis quand même mungongo ya bakongolais eyokana pas seulement na mato ya bakongolais mais na kati ya na baamerikain na bapoliticien. Alors professeur Yalengi ayaki awa lelo le 22 septembre awa jeudi na devant Nations Unies place ba congolais mususu ebele bayaki pona koya kolakisa kanda pona koprotester présence ya Hippolyte Kanambe awa na Nations Unies. Alors professeur Yalengi nalingi natuna yo mwa mutuna moko liboso na banda na pesa yo nanu mbote. Bonjour professeur. Mbote mingi. Alors professeur tozali awa oyaki kosala nini awa na place oyo? Tozali awa depuis tongo tozalaki deja liboso epai Paul Kagame oyo criminel Hitler ya Afrique bazokutana na camarade na ye na Bill Clinton tozalaki kuna depuis tongo après kuna na 7ème avenue na Sheraton place Paul Kagame akutanaki pa na Bill Clinton après wana nde toyesika oyo na Nations Unies ona Hippolyte Kanambe azali koloba. Alors ndenge baninga bazoloba na mono mobimba Kabila dégage, biso tozoloba, tozoloba Hippolyte Kanambe. Sali tozoloba ke Kabila Kanambe dégage. Pona biso toza ko utiliser ba kombo ya mibayi. Kabila Kanambe dégage. To koki ko sala ya ka kombo ya Kabila te passé trop légitimer le kola za Kabila. Non. Kabila Kanambe dégage. Kabila Kanambe dégage. Ana to ye a na Nations Unies. Pona to la tsa ba na Nations Unies. Ke Muto azana Congo azali Rwanda. Kombo na ye Kanambe. Donc aza imposteur. Alors que imposteur na ye wana il faut to exposer na monde mobimba. Parce que bato bazo supporter bazo prétendre que ye azali congolais. Maza congolais te yamana to ye awa na Nations Unies pona koyeb sabango que muto oyo bozo benga Joseph Kabila comme na za Kanambe. Il faut que akende neto zo ba na anglais must go.
Kabila Kanambe must go. Nenga mandeko bazolo ba Kabila Kanambe dégage. Mais il faut utiliser tous les deux noms. Kabila Kanambe dégage. Kabila Kanambe must go. Yana koye a poto ye sa batu yo soke. Mutoyo azako bomba batu na Kinshasa. Azako congolais te, azako rwandais. Azako ose même te ko parler li kambo ya tata na ye, ya mama na ye, mboka uta alobela kangote. Et en même temps, azo condamné te maître Naye Paul Kagame. Ndenge nini yo za la président ya mboka o condamné te ba million ya bato bazo bomba na mboka na yo ozo lobela ngote. Quelle sorte de président? Ataza la coûte imposteur. Akoko lobela te ba million ba congolais bazo bomba na est. Akoko lobela te a condamné Paul Kagame. Bonde ba million azo bomba. Mais ça va pas na te passer yemoko Kanambe Kabila Kanambe na Kinshasa azo bomba. Yemoko Kabila Kanambe azo bomba na Kinshasa. Abomi Chebeya, abomi Tungulu, azo bomba abomi à Cardinal Echu, empoisonné Batebele, Moussa azo bomba bango yemoko. Donc azali rwandais, il faut akende. Alors bango na Congo, il faut bayeba monde bomba il faut bayeba ke Hippolyte Kanambe Kabila azali rwandais. We are saying it in English that Hippolyte Kanambe Kabila is wounded, so he must go. That's why we are here, the United Nations, to tell the whole world that Hippolyte, the president of the Congo, that they call Joseph Kabila, his real name is Hippolyte Kanambe, he must go. The media must face it. The media must talk about it, that the president in the Congo is not Congolese. He is Rwandan, so he must go. That's why we are here, the United Nations today. That's why we came here. Bana bande kona biso ba congolais et pa inyoso bozali boloba botelema boloba boganga ke mutuana azali rwandais président na Congo za rwandais ba congolais basi ba yebi na Kinshasa ba bazoloba ke Kabila Kanambe zonga na Rwanda bazo yemba ya titi zonga se na Rwanda il faut politiciens nyoso donc combattants nyoso waza congolais il faut le bela likambwa ke Hippolyte Kanambe azali rwandais il faut zonga na mboka donc message to pesi bango yango wana ya wana to yina sozi. Merci. Alors professeur to kangayo maloba mingi te. Alors ma kamundenge zole kana mboka sikoyo bande ko ba congolais mingi bazo ko yeba te penza te ndenge ba election ba misusu bazolo ba yo lobi nini penza na ndenge yo oyebi na maturité na yo oyebi na ba ndenge musala usalaka conseil nini ko iko pesa o li loba nini ko iko loba pona ba so disant ba election oyo ezali ko kena mboka. Voilà pona ba election zo kena mboka mutunyoso oyaz akanisaka ayebi ke d'abord président ya Congo za rwandais soy président ya Congo za rwandais sa dimboka na bise zali sous occupation ya ba rwandais. Alors soka za sous occupation ba rwandais Hippolyte Kanambe to Joseph Kabila akoki ko sala jamais élection po ya perdre ya wana zo mona ba biloko zo mona na ebele ba camion ya ba bulletin de vote zo uta na Rwanda ezo ya baza ko tricher bazo luka ba ordinateur. Donc na Kinshasa, tu as dit que l'élection est comme ça en 2006 na 2007. Que Kanambe a poti kate, que Congolais a gagné. Yangwana Congolais ne se voit tellement. Et puis message na zope sa na bande kona biso bazana armée, bazana police na Kinshasa, bazana armée na Kinshasa, bazana ko travailler na ba bureau ya gouvernement na Kinshasa. Boye bake boza ba Congolais. Lobi so ba Rwanda ba kei. Bino, pour la responsable, il y a bande de bino. Donc il faut que ça la nenge, basala qui na Iran, nenge basala qui na Égypte, que ba policiers na ba soldats, ba boy ko boma bande de bango. Il faut bande de bino na Kinshasa, boza ba policiers, boza la na armée, boza la na gouvernement. Attends mon cousin bino à Rwanda, bino faut que boya ko boma bande de bino, bino na ko ba congolais, parce que boza boma bango ko na ba Rwanda. Voilà conseil na repère sa bino bande de Kinshasa, boza policiers. Boza na base militaire, boza ba soldat, bokozi bateli bino rwandais. Bokamati ye bomenye na toilette kuna, olimusiye. Bino mo ba congolais bozi pouvoir. Il faut mutinerie ça la mandenge salamaka avant indépendance ya bakoko na biso. Tango tozwa ke indépendance, Patrice Lumumba pesi discours. Ba soldat na armée na base batelemi. Ba lobi ke non, tozwa indépendance belge a cause a isso, bokonzi na biso te.
Donc, bino ba congolais, bozana armée, bozana police. Il faut pas accepter ba commandement oyo président oyo azope sa bobo mabande kona bino. Pona ni po ya za rwandais. Le bia kozonga na Rwanda. Ba soda, bozana mokonzi oyo za rwandais, bozana base na Mbandaka, na Kisangani, na Bandundu. Bosa la ndenge nini? Po kamati mokonzi ya rwandais ba teli bino bino bozaba soda. Boli musiye. Bo vandu nye. So ba bengi na Kinshasa bolobi ke no azali azana toilette. Le bosibo limusi e ko bosala nengwana. Tangwe koki to ko continue pa accepter ke to za la esclave ya ba Rwande. Il y a 10 ans maintenant kanambe azana pouvoir za Rwande. Ba bomi bande ko ba kongole boni. Tangwe koki sikoyo bino ba ba soda bosala Kinshasa. Bosana ba base na intérieur. Bo policier boye ba ke bosaba kongole. Bozo ba bande ko na bino ba kongole po na compte ya ba Rwande. Il faut aussi que vous soyez en mode de l'eau. Les gens ont conseillé Bino. Bokamati mokonzi na bino batel bino ya Rwanda boli musiye so ba bengi na Kinshasa bolobi ke aza na toilette abimi na nuke so ba bimi ko benga yo tango se kofi poto zonga na mboka la biso kokoki kondi mate ba kongole ko za la esclave ya Rwanda ya mukebo ko ba kamati mwana ya Rwanda ipolisi kanambe batel bino na Kinshasa ya azo pesa bino mbongo bo mboka ba ndeko na bino esclave za susite so to zwa ki independence na ba belge tango kokoki pona to benga na ba Rwanda Kobandana président wana Hippolyte Kanam. Message na lembe ya wana kuna belection. Kozelate belection. Belection Kanambe akoboma. Ata azui ba vote te, ako change ba vote. Boye ba français ba zope sa Kanambe deja, ba biloko na ba police pona ko mate, pona ko mate peuple. So yon peuple pelemi. Donc équipement ba zope sa yewana pona ko prepare pona election. So ki ya triche, peuple a telemi. Bakoboma, bakobomi déjà par millions avant de qu'on habite. Est-ce que vous voyez Français à l'obiango, France à l'obiango, Amérique à l'obiango, États-Unis à l'obiango, ONU à l'obiango à l'obité. Là, on a des faux bisomoko bakongolais tout téléma. Policiers, aux a congolais téléma. Boya koboma bande konayo. Soda oza kongole. Telema. Boya koboma bande konayo. Boza na base militaire en dehors de Kinshasa. Boza na mokonzi commandant za Rwanda. Boli musaye. Bino ba kongole bokangi mino. Parce que basanze tika ikanga soyi mibale. Il faut esclavage na ba Rwanda ici la esuka lelo on. Nana biso koye na Nations Unies pona koye sa kanambe. Bino na mboka boye ba peyi kabwana donc bo intervenir bo salalika biso tuto salalika message nde ya wana pona bele. Merci beaucoup professeur Yalengi to sikio po na musalo zo sala to sepeli mingi na presence na yo awa na kati ya ba kongole msusu. Merci professeur. Merci, merci mingi. Alors, bande ko congolais bo uti ko yoka professeur Yalengi ngemi oyo azali na kati ya États-Unis a uti ko loba apesi ya vie na ye po na situation oyo ezali koleka na mboka ayaki awa ko supporter marche oyo ba congolais nyonso bayaki awa po na ko bundela mboka na bango. Alors moi ndenge kaka la activité awa na États-Unis na ONU awa ba groupe ezali ebele. Bon monde par exemple awa nazo yebisa bino oyo zali ba juif oyo baye ko protester pete bango ba lingite ndenge bazonyo kola ba palestinien oyo zali awa ba iranien ba ku ebele bazali alors ba kongolais yoto yeba ke mboka ba bundela kango kokoki kovanda te kovandi kaka ezala mota kobundela yo te yo moko alors eza longona mingi na bandeko tu bazo bunda bandeko ya ba patriote ya radio bendele ba tuwana penza longoni ya mingi alor tupesi ba bongole ba zala penza na makati. Merci mingi oye zala ki jispo na opesa bino mwa ambiance ya plaso yo eze ndenge ezali kolekela. Kabila must go, Kabila must go. We're in Rwanda, we're in Rwanda. Hippolyte must go, Hippolyte must go. Hippolyte criminal, Hippolyte criminal. Hippolyte must go, Kabila must go. We're in Rwanda. Congo for the Congolese, Congo for the Congolese. Kabila must go, Kabila must go. We're in Rwanda. Kabila must go, Kabila must go. We're in Rwanda. Congo for the Congolese, Congo for the Congolese. Kabila must go.